Hey, Kinshasa, je suis là. Je suis là, Kinshasa. Je viens d'arriver. On est arrivé là. Kinshasa, je viens d'arriver. Vous êtes prêts? Moi, je suis prêt de ouf. Je suis prêt de ouf. Arrête, Kinshasa. Tumba les lol. Otie, totie, oye, toye. Et le bas c'est le scram Poutine. Baris, oya Poutine. Au bas c'est pour ta casse le yo. Balakisi grandeur à se le yo lelo. Balobaka impossible n'est pas Katumbi, mais lelo impossible na musique n'est pas se le yo. Avec album na état d'esprit, a eko prouvé que aza musicien malgré aza na poto. Balobaka trop que ba musicien poto basilaka soit disant que poto est un cimetière ba musicien mais tomo tozo mona selo toujours aza ko tourner na makambu na ye mais lelo ay ko chila pena fali pou pa libaya et puis esimbi malgré ba détracteur et belé o balobelaka fali pou pa baza ko loba maloba makambu e belé contre c'est le pour na kola kisaki asom afuta ki place ya concert na yete asala ki boite asala ki boite akoyate d'ailleurs et d'ailleurs mais to moni ba image c'est le na aéroport à Poto a zipe avion to moni na kati avion a kiti pe na kini to moni na aéroport ba eko yambaye c'est le o bo bino boza ko finga o mo boza ko lobela lobela bilobela a kiti na kini to moni pe répétition na ye. C'est que akobeta yepe azo tia même prix na fali poupa mais ya ye eza ya kosomba eza ba billet ya koteka bato ba kosomba ya fali eza ba billet ya ofele différence ya ngwana yango na lobi c'est leo na kilelo c'est leo abeti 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 fali poupa kote ndule c'est leo atumbi penza marketing ya fali c'est leo atumbi penza abeti beti ba tike ya fali poupa kao debu mutu swa giza aza nzambe ya ba musicien ba peti lokola ba soki mingi wa Brahms ba komi kolula ye ba komi kokumi son jene nzambe na bango me ye mutu swa giza aza na ba set album aza boye asala boye hibu moko boye me se leo Poutine simple obo fingaka chaque jour. Oyo boza ko memela ba détracteur na ba réseaux sociaux pour ba déstabiliser ye. Aye ko tchela fali libaya. Place na ye oyo aza ko betela et kota ka 10 000 personnes. Mais jusqu'à présent aza déjà na 8 700 billets vendus. 8 700 mutu boza ko lobaka ka selo. Plus de 8 000 billets vendus pour na concert na ye. Mais il faut ko féliciter selo. Mutu toyebi ke bolobaka ki asila chaque jour bolobaka azo vivre dans le passé muta ba nostalgie mais na ki nostalgie na ye azo te ka même prix ya place na fali pou pa mutu bozolo bazali numéro 1 bazo ko te ka ba billet bango nyonso prix moko et puis na ki niveau bozolobelaka ino na nyo you say lo asila mais ate ki plus de 8 000 billets 8 000 ezawa te 8 000 fois 2 500. Na niveau ya selo sans album moko état d'esprit. Et puis, eza ya bi ya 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 biloba lobate eza album. So boyo ki ba nzembo, nzembo yembi na JDT za nzembo, suka na cha. A saleli yango promotion tozo yo ka yango na lobela ki ke, a lobela ki sorti na ye nini ya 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 nini arrivé na ya concert ya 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 na kin. Bato balobaki akoyate eza lukuta même mutu lokola nani ndeko na ngai oyo Ericho Watanabe bato na ke papa pimba wa makambo ya seleo aduta bitamusa kobeta te tamu eza lukuta bino bana wenge soki boza ko soutenir bato na bino te mutu mususu te akoya ko kotia bino poa nga na ndimi na nga lelo na koloba mingi te force ya maison mère force ya formation yango vient na biso de la forêt tsone aloba c'est le mwana mayele batu ya wenge nyoso ezala ya JB ezala ya wera babangi ko tshela fali libaya bango nyoso baza ko banga kutu kolobele face à face ke aza danger te baza ko banga
Mais celle mutu oyo depuis la nuit des temps alobaka toujours ayebisaka bato ke fali aza elo côté aza médicé le kola bango tout les lobo moni yango les lobo ndimi yango boko finga na bino seleo boko tonga na bino seleo mais aza approuvé de quoi il est capable attention que les lobo concert na est raté assi approuvé de quoi de qui il est na musique ale ya Congo force na est déjà la kisi yango parce que bato ya pampamba oyo lokola ba Ariel Kajinga mwasi ya pampamba oyo bango bakomba mati pe na ba réseaux sociaux makambusele yo asala baza ko attribuer yango na fali ipupa bozoyo kama makambu ya boy mutu lokola Ariel Kajinga alobake nani fali mutu abandaki makambu ba fashion makambu ya ba taille basse mutu abandaki makambo na mi depuis azalaki na kacha wenge depuis stoki ba bataille ba ya double zénith selo déjà zaki na makambo wana batu nyoso ba yibike selo mutu yaki na ba makambo wana metelema ke batu baza ba bourré baza na jalousie munene mutu na mutu alingia yeba na sima ya fali pupa yango balobaka bilobelaka kapona kokumisa fali dans le vide selo to yibike aza poutine aza na ba every a danger soto zoto koimbiko mutakolokola akolongola kayango na musique ya Congo azati koimbiko mwana subeli kura ba inos nani selo kombo ya inos be kanganga pena na munoko boko prendre ngai mais selo asala histoire il balobaka soki ozana passé malamu présent na yo ko embrier yo te présent na yo nde ko sala fitir na yo mais ana bawo bazana passé ya mabe ba médicé bel mutu ko la Bill Clinton un mutu o soit disant que azad danger grand danger soit qui grand makamba lobaka ko mikumisa mais aza ko bondisa ndeko na mutu ko la selio mutu o ya ko ki ko pesa espace na ko selio wana eza selio fallait ko pesa o Bill Clinton fallait ko pesa yo espace était fallait ko pesa o place était pour yemba dans na stade wana ko pesa attention ko kumisa fallait ndenge nini ko pesa o place était le londo bolingi bokomisa musique za lap tolingana fali alinga kanani fali akumisa kanani yelinga kayeka kande bakumisa soke za laki sele yote nde naza sirke fwenge nyo se fuka mela pena fali me sele o atele maka toujours la sake no fali aza elo kote aza ka musicien lokola batu nyoso kote are kuto ezande chance loko pambe za ke fali aza la likolo aza la liboso baninga me kote are aza elo kote boyo kanzembo lokola wenza minzemba est-ce que parce que biso toza bato yo to sepela kana ba vanité na biloko moko ezanga tina ba anti valeur nde toza ko promouvoir menzembo lokola wenza minzemba boko ki vraiment ko lobela nzembo wana libolo bake eza nzembo soki nene nini ba every seleo atiki every na atiki penda every na rumba muto auti na nini na kinini oyo na kiatalaku animateur. Mais le loco a comme yemba pe bien. Aza ko compose pe bien banzembu na eza na nzembo ko bala ta ka loco moko versa son dire ba robe de nuit. So ki ayembela kanani nzembo ango e kiminga yao. Sha yo karumba. Banzembo ebele a sele yo bino bolobela kango ba ya makelele. Selo sera bimisa ki nini oyo. Ici c'est Paris. Album wana ite kama na iTunes makasi biso tozo yeko to telecharge anze album mobimba ici c'est Paris to telecharge album wana sio na ba 2000 kombi wana to telecharge yango na niveau ya poto awa parce que selo ave epate le monde bato bazeko ndima te ke selo mtu ako yemba boy abi komisa album kitoko boy yoka ba son ba arrangement kitoko me bana ya 2000 oyo nazo comprendre pourquoi batu baza ko sambrie na makambo ya muziki lelo nde na comprendre ngo eza bana ba 2000 ba merci kabila oyo muziki pena mutu oyo abotama avant ba 2000 wana ayebiki yeseleyo botika ba distraction banani oyo mutu lokola ba Bill Clinton depuis a longwa chewera abeta spectacle nini
à loi pendant côté à ça à tia pendant conseil ba tu bazako futa ba côte en indemnité que conseil à boisa parce que c'est combien ta biloka ba publicité à school depuis school et si kata ba contrat nani bill azaka mutu ya makele le ka ko bundisa ka batu na baba la balle mais botali mutu bazala ki na niveau moko ya ko ya ba animation aza na ba nzela na ye selo na poto abeta ka boloba ka poto za cimetière ya ba musicien mais selo to mona ka toujours aza na activité aza na actualité makambu oyo bill to na ngaki ya sala selo mutaza ko sala yango selo mutafani na poto mais azo kitako ya ko tie la penda fali libaya mais batu baza na Congo wana bango nyoso ka fali aza musicien ya gravité. Ce n'est pas pour Azako Beta Soki Nini Stade Nda komi danger. Batu ebele pe balombo ba beta stade te. Mais baza danger. Ba veta bou taboule ba beta stade te. Mais ba kombo na bango tikala na anala ba musique pena. Ba koko ba kolo musique batu ba sala nzela. Bango wana. Mais ba beta pe stade te. Disque pe ya disque d'or izate. Mais c'est le yo. Il faut qu'on pe sa epe pour anaye. Il faut qu'on dise mamutu natana ye ba dan ba gladiateur ba koya ba gulo ba koya ko soutenir ye ba wengo bazalo ba bilobela ba koya ko tala mwana na bango bolinga te mwana na bango sika e komi ambara de choix e komi batu pe a soni soto ke boye falia ko beta biso ko bude biso soto boko boye bozo banga nini falia zelo ko te boke ne ko supporter musicien oyo bosali ye abimi na maboko na bino bana wenge bosali sele yo bobimi siye na monde boke ne ko soutenir ye likambo wao eza makambo ya wenge ne tombera jamais BCBG fo bokende mezo mer bokende boba lingaka bale makaba bino tu bana bandal boke ne ko soutenir le dic de bandal Mr. Poutine le bino barise tu boke ne ko soutenir ye eza na mutu atamo ko teza na ba excuse. Puisque les venef wana eza les venef ya wenge eza pe les venef ya oyanani soki ya fali mena mini choyo fali il faut ayeba ke azan adversaire na mini cho adversaire na ki lelo ya concert egoza la su inosbite puisque inosbite kote ba clip lelo na ki lelo na ba concert ba kobeta lelo mutaza ko tia libaya face ya fali pupa eza seleyo eza nani te eza nani oyo ferite eza jidete eza soki ba ala costete eza kaka sele yo donc na le 29 ko zala kombo mi bale e muteko tombo ama muteko lobama e ko bakolobela sele yo na fali le 29 ko zala sele yo na fali toma tato kita sele wa tondisa te fali tondisa te ko zala bango mi bale ndiba ko zala a la tete ya affiche ya journée le 29 octobre alors mutu oyo aza na posa ko kende ko soutenir ba musicien ngana ko souhaite mutu oyo kende ko soutenir penza Celio Scram puisque asali eloko oyo deja mutu aza ko kana te asali eloko moko explore balobaka courage yango moko kuteza ko kamwa courage za ko kamwa ke Celio ake ko beta concert courage ya boye za lakate donc ezo lekelanga kutu akende ko beta nini répétition coûte ya 3 jours ya semaine été ya 3 jours c'est qu'il y a danger et puis avion azupe avion ezosala le ba promotion ezosala le ba publicité avion na ba banderole za ko tourner na kin et puis ezosala na mutu moko boya koya ko minimiser grandeur ya celio ezosala na batu oyo ba koya ko sala ba analyse ya bidon parce que ba lia ka baza ko lâcher ba botte ya ya fali pupa entre autres nazolo baba mbutalikasu ba Vincent Ken Piana ba Shaole wana kombone kimingai bango ba lèche bot batu baza ko vivre sima ya lukuta baza ko vivre sima ya dictature ya fali pupa pona bango po ba vivre po batala bango po ba lobela bango il faut ba ya na lukuta pona ko détracter pona ko déstabiliser promotion ya Celio faut ko zala mbendre et puis ko mona mutu munene mutu mukolo elongi ya ngulu
soki nani mutalikasu azoya azola papa binzambe selo kozoka akozala kasuna succès te yoza na succès est-ce que selo za na posa ya succès asala déjà succès na menicho selo azako maintenir kombo na ye selo azako maintenir kombo na ye puisque asala déjà succès succès ya kambala mi balete aya asala déjà yango na menicho selo azako maintenir ne kombo na ye azako maintenir stabilité ya ya musique na ye lelo atondisate selo ayebani selo eza déjà kombo na Congo eza kombo na musique na biso muto sala ko imbiko muto longola ndombolo penda na nzela aksali chemin na ye ti lelo ko imbiko yango muto eza da seigneur so lelo eza ka ba ko imbiko da se nini ebima a part ko imbiko o erenye peza plus de 10 ans exacte elinga ke za la malewa malewa wana sala ki mo eloko moko boye mais bakumbata be ko bebisa musique na bi ke bo se pele na émission na bi ke bo za ko tia ba j'aime bo za ko tia ba like bo se pele na ngo bo like bo commenter eloko na ko senga na bino mutuya bo partager vidéo so bo za na likambo ya koloba bo tia langa na commentaire wana na tuka bo ke no soutenir Mr. Poutine mwana maison mère tolinga tolinga te mwana na biso tolinga tolinga te musique na yeko beta kutokoyoka pe musique ya were kozala kuna parce que ezanda kuna bango bino bozana chouate bolinga sele bolinga yete mais aza mwana na mwana anda kutoke ndeko soutenir ye na ko partager vidéo bo s'abonner Gilmas bye.